bandeko balandi ya kongo bololo bambote mpe balosako na bino bonso ya solo mpenza lelo ezali mokolo ya misato mokolo ya misato ya solo mpenza mokolo ya mitano sanza amine, ya mi4ei mobu ya kto mibale na zoi na 7ambo toyei lisusu na nimero na biso ya kongo bololo nimero zona moo nero1 na lokota ya bapaya yango wana bamaya batata bandeko boandaki kozela yango toye lisusu na mpokwa na erope po tosolola <coughs> balandi bana ya lisangá antimati bana ya katsopa ya kati bana ya confedération de l' afrique centrale toyei na mpokwa na eroe po ete tomelisa bandeko na biso kongo bololo toyebika ebele baza kolela ntango bayokaka solo mpenza kongo bololo eyaka tango mbuta na bino aya ka soro penza kopesa bino maye oyo bandeko bakoka kososoro bamosusu basepelaka bazelaka banimero oyo ekoka koya ebele alo bandeko lelo tokolobela likambo etali la legitimité hmm? legitimite na kati na mboka ya colonie berge oyo tobengela rdc toyoki bamala batata bandeko ebele baza koloba likambo etali légitimité na kati na mboka alor esengeli tomikana nano kososolisa bino na ntango oyo etceqe légitimité na kati na mboka oyo tozali koloba na colonie belge oyo tobengi yango rdc oyo biso banationaliste ngala banationaliste congo banationalise mongo baza kobenga yango solo mpenza lisanga ya timati lunio timanti lunion de la confédération de l' afrique centrale parceque mpo na bino bayinga bacomode mortel bozokanisaki rdc eza koexiste mais biso baoyo tozali pembeni ya ntumwa na nzambe mfumu madansemi toyebi ya solo ete rdc ezali na yngo cadavre qirespire donc oyo azali na mwanda na kati na, na mo, ye atuna na mokili na molimo atuna mwanda oyo azal na kati na ye mpe atunana mokili na molimo bakoyebisa ete la rdc oyo ezali colonie belge nexistet plus donc eza na ngo selema adavre equrespire biento edisila ekoseffundre alors donc moto oyo azali kokamba mboka iregalement akokoma u roi sas yaum likambaya legitimite bamama batata bandeko mfumu eh? mwanda nsemi bamama batata bandeko oyo azali na kati na priso ya makala oyo bamende oyo baave e oob oobe n asasin katange oyo babloke na kati ya makala apose un problème de fond un problème serieux oyo moko te na kati na mboka wana aza kopoze banama batata bandeko alo apose un problème problème ya identité lidentificatio to kaka bandeko mosus balobaa kaka lannée de lidentification mai naarrive pas a akoidentifie bato yango fumu mwanda nsemi apose probleme ya identificatio ya bato oyo bazali kokonza mboka wana ya coloni bers alobi bien alobi moto oyo azali kokonza mboka oyo oyo azali na mutu ya mboka azali mopaya kombo na ye hipolite kanambe na kombo na ye ya ngunda joseph kabila aloba azali mopaya mboka na ye ezali rwanda y azalaki solo na mboka ya, ya tanzanie na daressalam kuna epapa bandaki kosala mosala ya taxi alor ya akomi na mboka ya rdc ndenge nini na colonie belge ndenge nini ce e tou simplemet parceqe esengelaki batuti arcee ya azali moko ya batuti esengelaki baya kosoutenir lore desir kabila mpo na kolongola mobutu na pouvoir mpo angonga nay esilaki kokoka mibu tuku misato namisato, ebele, na misato ebele ye asalaki na bokonzi esengeli akoka kolongwa ma akoaki kolongwa na kimia te esengeli bapaya baya kolongola ye yango wana an touka mensieur hipolyte kanambe lève josé kabila azokonza mboka lelo tou simplement parceqe bakulu bakokoba biso bapermetre eh, ye azala wana mpo na ete batuti oyo basungaki bana na katiopa ya kati bana ya coloni verge por bakoka kosedébarase na mobutu alor afanda wana po barecupere effort de guerre na bango alor bamama batata bandeko basali mosala ekoki barecupere bambongo bango, e na bango ba effort ba de guerre na bango barecupere mpe basali énormement de bénéfice alor maintenant il es temps ya bango ya kozonga parceqe ngonga na bango ekeke na bango ya kozonga ekoki alo mfumu mwanda yansemi abengi bandeko na ye babantu parseqe bato oyo bazali kokonza mboka lelo bazali baneolitiqe batuti oyo bazali kokonza mboka ya rdc oyo ezali mboka ya babantou alor moko ya biso ntumwa na nzambe apose un probleme defond ete esengeli siko toidentifie bato oyo mpo ngonga na bango akozonga ekoki alors sikoyo ayebisi biso alobi ete moto oyo azali mopaya moto oyo azali tuchi moto oyo azali rwandai esengeli azonga tobengana to zon, to ye tozongisa ye alor asali apere na baparti ya minene nyonso to tosangana mpo na ete tolongola moto oyo bongo biso moko ntango tokotikala toyeba ndenge nini tokoki kosala mpo tobongisa mboka oyo alor depuis la deklaratio ya fumu mwandasemi ma asalaki parti politikue nyonso oyo ye abengisaki mpona ete baya esika moko mpo na ete bakoka solo penza kolongola moto oyo barepondre na aper ba ba ya furmu mwandasemi te bango baprefere na bango bakende epai ya mopaya oyo mfumu mandasemi ma alobaki deza ete ye lisusu te alingi komona ye lisusu te na mabele ya bana na katiopa ya kati alingi kat. komona ye na kati na mabele ya babantu te azonga na mboka na ye alor lokola chaque fois mfumu manda yasemi alobaka ete iya pas desopposa dans ce pays iya kede politicayere dans ce pays achaque fois mfumu manda nsemi alobaka yango tomonaka tomo yango lokola blak tomonaka yango lokola miseme mei lelo tomoni karremen ndenge situation eza koevolue sikoyo ndenge situation eza kokende eh? alors politicien moko te arepondre bango baprefere ko kokenda kosenga poste ya premier ministre epai ya mopaya mopaya apesa bino poste ya premier ministre soyons sérieu bana ya babantou bino bato oyo bozali vraiment le fils ine de la race noir alors bozosala soni na mokili mobimba pourtant lavenir du monde ezali na kati na maboko ma biso alors sik oyo boza kosala soni na miso ya bato ya kokenda oe kokenda koseposterner epai ya mopaya mpo na kosenga ye bokonzi meis oyo makambo ya soni alor yango na biso toza kosala bino toujour rapel ya maloba ya mfumu mwanda yansemio alobaki alobi alingi komona moto oyo te esengela akende me boniboni bino bozokende epai na ye kosenga ye pose ya premier ministre boza koluka komaintenir ye avanda kaka na mboka wana akende te mpo bino bozwa poste ya premier ministre eza makambo ya soni ezali makambo ya sone bozali kosala boza koluka koumilier la race e bantou ezali malamu te ezali mabe bolongwa loko so na lokoso ya mbongo ce mensieurla hipoliticanambe asali énormemat bénefici na kati na mboka wana mbongo oyo azwi na zekamine ezali ebele bolandi badocumantere ya, ya, ya bbc asali bolandi badocumatere oyo mindele bango moko basali ndenge nine ateki vraimant donc mabele wana ndenge ateki zekamine oyo ya katanga alors mawa mingi na colaboratio na moise katumbi lor probleme ezali poze olie tosefokalize na likambo oyo etali isrpatio ya nationalité oyo moto wana tobengi politika nambe ayei kosala na kati na mabele wana alor biso toza kosefokalize na likambo etali primature bandeko alor wana ezali kobebisa tango ya pamba biso nyonso to sefocalise si la nationalité de sethome lokola bayebisi biso bapesi biso desa piste ke moto wana azali mwana ya, ya mboka oyo te azali na kati ya libota ya babantu te alors sikoyo tokosala nini esengeli bandeko sikoyo tosala coalitio mpo na kosedebarase na moto oyo azonga na mboka na ye depuis fumomandasemi aposaki un problème defond ya nationalité ya hipolitikanambe alia joseph kabila eceke boyoki hipolitikanambe alia joseph kabila ayei na plateau mpo na kodemantir keno ya azalaka na ye rwande te y azalaka na ye kongole eceke bosi bomoni yango etcekeasa asali yango asali yango e mpo na nini asali te parceque oname on conscience na ye ayebi ete azali étranger eke moto nyonso tu oyo akoya kodémaske ye alors donc ezopesa ye, e, e ye vraiment mobulu na moto yango wana ntoukas la seule solution ya défense na ye akoki kosala ezali nini kokenda ko arete moto oyo alobi vérité mpo na kozwa ye kotia ye na makala pourke vérité wana ekoba kolobama te na le reste ya bapoliticien or oh, kozwa ntumwa ko na nzambe mfumu mandansemi kotia ye na priso mpo na kocamoufle na solenite na yo ezali lisusu komitia asinga na kingo parceqe moto oyo yo otie na priso on osali lisusu c fois mbeba koleka oyo wapi ekozongela yo lisusu plus rapidement possible mpo na ete okoka kotika mboka wana na lombangu tala herreur encore grave hipolitika na ambe asali paseke azali na bamauvais conseiller autour na ye epai wapi na baministre ya lokuta lokola bamende oyo batindi ye balobi ketala malamu kosala boye kosala boye oke okay, bapuse ye nde na mbeba ya kosakana te alor depuis que mvumu mwandasei botye ye na priso bino bato oyo boza kokonza mbokana na ilegalema parceque dabord manda na bino esi esila bozobenga ye présidentepourtan ezali na ye tou simplement président sortant on doit lapeler le président sortant parceque manda naeesesila bozobenga majorité epourtan majorité présidentiele ezalaka te ex majorité présidentielle parce que bamanda na bino nyonso esesila ok bote ntumwa na nzambe na kati na prizon mai vuzale voz atendre akwa na katastrohe meis katastrohe tan que entendi ezoyakala mingi te katastrohe tanque entendi ezoyakala mingi te bino baoyo boprefere kokenda pembeni na mopaya mpo na ete bosala na ye mpo bomaintenir ye na mabele ya katiopaya kati na mabele ya bapantu cometer erreur grave suicide moko monene oyo boza kokometre na ntango yo alors biso toza kobelela bino mbela tan yang oyo ya kokima moto wana ya kosedebarase na ye ya kokenda mosika na ye parceque le temps previ oyo ezali koyakala mingi te alors en toucas ah bolela na monoko ya mboka te <laughs> bozokanisaki match esili bokanisi bongo bobeyo match esili <laughs> oyo seneke une detente parseqe maye biso tozali komona liboso ezali nde katastrohe éqatombe mama na likambo toza koyebisa bino ntango oyo tango yango yango oyo ya koprendre badispositio nécessare parce qe fleve oyo tobengaka fleuve mwanza fleuve puissan oyo bo bobengi yango par ignorance fleve ekongo ekokoma boulevard ya bato nyonso to ekokoma boulevard esikapi bato nyonso tu bakoluka nzela ya kokimela bofungolaka mato oyo boyoka ngongo eza kobeta boyokaka lo kolé za kobeta toro bango ngaté parce que ngonga ezali ba instrument à bapaya toro ba lo kolé pour instrument à quoi qu'on a lo kolé za kobeta alors biso to zo sarabino ka ka rappelle pogolo bato yé ba kité mais bagotou nabino mais lo kolé bandi kobeta bou yokaki ngoté bokangai nabino matoi jamais bolimbisi batiaka ye jamai na kati na priso oke bozwi n etre spirituel lokola omomanda semi botie ye na priso touten pensan ke ya kokanisa ati solutio nde yango to wana tozwi solutio tovanda na kimia sikoy tokovanda kimia bakotungisa biso lisusu te Oh, nde bosali mbeba encore de plus olieke clémence ekoka koya ekoya lisusu te destructio na bino nde ezali na liboso wana toza koyebisa bino bozozwa yango lokola maseki eza maseki te moto na moto azali na mwanda na kati na ye akoka kotuna mwanda na kati na ye ece on arretan tumwa na nzambe lokola foumwanda yasemi etceque cest une solutio mpo na biso ya makambo oyo tozali na ngo na kati na mboko oyo ubi ezali suicide colective oyo nde eza komema biso sik oyo moto na moto oy azali na mwanda na kati na ye akoyebisa alobi ezali suiside wana senadiri ke boogmate la kolere ya nzambe ya mpungu tulendo boagmate la kolere ya bakulu ya bakoko ba biso oyo bazongaka na mokili ya molimo na pasi na motema mpo na komona mabota na, mw na bango bakabola bango mpo na komona bangara bakaboli bango mpona komona bakongo bakaboli bango mpo na komona mabota ya ba ba katiopa bakaboli bango bango bazongaki na kanda alor vous, vous avez ose augmante la kolere ya bakoko na biso alor ripose ezali foudroyante oudryant nayebisi bio ya kozwa mfumu manda5em kotye na priso esali sikoyo mwas mobimba botie na priso bozwa kosambisa mpe ye te asengi bino aleka na parlema alor donc tala minaku aza koloba loko te mpo na kobengisa kolege na ye naparlema e mpo na ete akoka koloba nini elekaki etsqe bamama batata bandeko koyebisa moto verite mpo na kolonie berge oyo tobengi rdc dong ezal na yango crime oyo bango bapolitikayere wana batelemi mpo na koloba keno ezali outrage au ou chef de letat otrage au ou chef de letat qelun so nom koyebisa na moto kombo na ye oyo baparen na ye bapesaki ye ezaliot ealioute te ye moko les concerné les contt na zo intérieure que wui la personne marapele kombo oyo baparen pa, ba na ngai babotaki ba, ba, ngai bapesaki ngai alors directement seraperer na enfance na ye na bomwana na ye ayoki esengo meis bino telemanke boza na bino bambwasatantou le chien de lenemi bino bobengi yango outrage au chef de l'etat lokola bato lokola bamende et tous consort a eza grave eza grave parceque bozomema mboka mabele wana na catastrophe parceque la... ya nzambe ya mpungu tolendo la kolere ya bakulu ezali sas merci sans pardo alors donc mikolo mizali koya <coughs> ekozala nde bilelo toza koyebisa bino na tango ekozala bilelo alors ce le moma que jamai ya kopeze kolere ya nzambe ya mpungu tulendo ya kolibere fumu mandasemi olongola ye na esika oyo bote ye kolongola ye ainenatke jamai na esika oyo botye ye kuna ya makala soki bokosantete alo vala boloba te koonti oyokaki te me bokoyoka yango bavideo ezali ekoyebisa bino wi oui, aekute lokolo no ebetaki yome bosaki basr dorelle parce qe lokoso na bino yambongo bajuge bake amete reprise ko, ko, ko interroger mfumumwandasemena prison amakala donc fi de compte balobi no dossier naye ezali vierge mai dossier ya moto ezali vierge mai pourui omintenir ye na kati na priso na demande ya nani ya kalve na moto na ye hiplitica nambe avekatange mboka na ye katnga moto oyo azali na dedae ya bacanibal ya bacriminel hilitica e, nambe oyo azali mwana yatuti randbowi mtumwa na nzambe botie na prizo mpo na kopesa libota ya babantou retard alo libota ya babantou oyo ezali mpe na bososoli te parceke babunga na bango baza komona yango normal bazali kosala efore moko te mpo na kosebatre parseke toyebi yango malamu ete moto moko kaka ndi alibelaka bato ebele alors donc esengeli sikoyo biso babantou tozwa bososoli mpo na ete tolongwa na dominatio tuthi oyo eyaki ko reciperer efort de guerre na bango eke temp ya bango ya kozonga esili ekokaki oyo formomandaseme asilelaki koloba tala eloko oyo tokoki kosala bamama batata bandeko bana babantu bino oyo bozali larase ya yambo ya nzambe ya pongo tolendo tokoki jamais koaccepter uni dominatio ya bapetit peuple tokoki koakcepte yango te tokoki jamais koaccepte a domination ya bamakako egare te no tokoki koaccepte yango te alors bino bangala le peuple voyant bino bangala le peuple courage bino bamo alors mpo na nini lelo bokoki kovanda mpo na ko accepter cette domination pendant que bino bokombataka la colonisation na epoke oyo babandaki kokata bino maboko mpo na ini bakataki bino maboko parceqe boakceptaki kolonizatio te bongo lelo bokoakcepte kolonizatio ya bayindo misusu ndenge nini alo botelema ngonga ekoki ya kotelema mpo na kodefendre mfumu manda yansemi mpo ete ye azali leder tente de la spiritualité alor na kati na mboka a ben na un lader tenté de la spiritualité u leader sas leur moral spirituel c'est un danger public tandis que tous ces politique aier oyo toza komona na kati na mboka wana bazali tente de la spiritualité te baza na bavaleur morale spirituel te c'et pour cette raison batie lokoso ya mbongo liboso c'est pour cette o batiekanyaka liboso yango wana omoni ete ata baza kodomine bango baza touzor koseprosterner devant mopaya oyo azokonza mboka ndeko na bango ayebisi bango ke mopayaoyo moto oyo azali mopaya kasi bango n -n -n, poste nde toza nango bezoi mbongo nde toza nango bezoin mopaya ya ovanda wana konza biso domine biso alor biso toza kaa na eloko moko mbongo voila lisangá oyo batye bino resultat na yango talá yango wana ntango batyie bino nyamunyamo talá resultat yango wana okomona bamosusu bazali kodefendre mopai bon avanda mpo ete bazali koganye gain de couse alor ata batie bangala bataxe bango co de td etali bango te bango banati na bangala te batyie binoe3de bokozwa misala te bokozwa baposte te baekole bakotonga te banzera bakotonga te etali et bango te bango cetdire kanyaka mosolo alor bamaya batata bandeko depuis fumu mwanda se maza na kati na prisa tozali koyoka bato bazali koloba te bavandiye mboka mpe yango etelemi eza kobuze ete bapolitiqe ayere jeveux dire baza koloba eloko te bavandinye likanisi na bango ezali poste ya premier ministre mendeko yo mwana eta ya mongala soki lelo ekomi eta ya mongala ekomi uneatio Me, president akobima kuna premier ministre akobima kuna pourkui kowelela poste ya presida moko na kati na colonie belge tobengi rdc kowela poste ya premier ministre moko na mboka oyo tobengi rdc no wana ezali kopesa retard awa ekomi ngonga ya autonomie ya chaque mabota ceque prone momand autonomie ya chaque mabota mabota na mabota ekoka kokamba mabota na mabota ekamba libota na yango pourkui accepta nous libota ya tuchi eya kokamba mabota ya babantu nyonso eya kokamba bangala eya kokamba bamongo ya kokamba bakongo ya kokamba baluba eya kokamba batetela etondimi yango bakamba biso na bapayak on poteste pas to oza korefuze koproteste eza normal te entoukas ba bakotosa biso te na kati na mokili mpe bakorespecte biso jamais na kati ya mokili oyo alors babangaka soki boza na u er ya makasi te soki boza na fumu mwanda nsemi qi ai le courage d'affronter mopaya sur le terrain e tente de la spiritualité alors donc c'est un leader oyo azali solo mpenza na appui ya monde spirituel kokanisa te que ndenge azali na prison netravale pas itravaille aza kotraailler E biso toza libanda nos travailyon e nos devons travaller mpu na baoyo e bazotravalyer nanu te bakoba ko sikoyo kotravalye kosala po te makambo ko ekoka kotambola e sela kipense que ban vala esili fumumandasemi bakange na priso esili tala esika wapi basetrompe largement basetrompe alor mikolo mezali koya ekozala nde voilà, mama ba lance, so na likambo voila bamama batata bandeko appele tozali kolanse na moto nyonso na ntango oyo espoar ya babantu ezali koserepose sirfumumanda yasemi epo ya moto mosusu te ignorance eli ya bongo te vwila bamaa batata bandeko toke nano na likambo oyo etali solo mpenza desizio ya famile biologiqe ya mbuta tisekedi ami mbuta tisekedi ezwi mokano elobi ete cor ya ndeko e, e e na bango ya mbuta tskedi ekokenda kokundama na asay voila la decisio de bo sens desizio ya bo sens yango wana mpo kuna nde ezali mabele ya bakoko na ye esengeli bazwa ye bakende kotika ye na mabele ya bakoko na ye po yayaki na kati ya kinshasa na missio missio soki si esili lokola azongisi molimo epai ya nzambe ya mpunku tulendo esengeli bazongisa nzoto na ye na mabele ya bakoko na ye volà la décision de bon mei kolanda bafanatiques aveugle si icdi le comadat de ldpsqueno mbuta tisekedi esengeliakundama na kinshasa ezali baerreur grave rerave grav. ezali kotosa milimo ya bakoko e na e ye te donc desisio ya famille biologique ya mbuta tisekeli ezali desisio moko loable oyo tokokumisa donc eyei komettre en cause maloba oyo ngbanda alobaka ngbanda oyo azali lidere ya, e, ya parek oyo abundelaka mindelo ya bakolon ya alobaka alobi kongo apartien a tous les kongolais donc bangala soki bazali soki bangala bazali na, na mongala ezali kaka ya bango te ya bangala mongala ezali kaka ya bango te ya bangala Donc, ils allaient à Moutonion surtout, ils allaient à Mourouba, ils allaient à Mokongo, ils allaient ja, à, il y là, donc, ils allaient à Moutonion sur Mongo, avant allaient à Moutonion sur Mongo, ils allaient à Moutonion ils allaient à Moutonion ils allaient à Moutonion surtout, hein, il y a Moussouaili, il y a, il y a, il y a Mokongo, il y a, il y a, il y a Moulouba, etc. Alors, donc, les royaux, ils y en cause et théories à Ngbandak. Ngbandak. de petit esprit e kolakisa vraiment ke vraimen mbuta tisekedi etele lider ya baluba ce Se pour cette raison missio na ye ekoki azongi na mokili ya molimo esengeli bandeko baluba bazwa leder na bango bakenda kotika ye na mabele ya kasai voila lhoner mpo na korendre honner terne homage na kati ya mabele ya bakokwa na ye po soki tokei na teori ya ngbanda eyangi koloba ti mbuta tisekeli bakokaki kozwa ye ko bakei kokunda ye ko na gbadoli si ba te sikoyo bázwa e bakende kokunda ye na gbadoli te totala soki bato ya gbadoli te bakoakcepte yango bakorefuze mpo na nini parceke mabele ya tsisekedi ezalaka na gbadoli tete mabele ya gbadoli te ezali mabele ya bangala vla tez yagbanda ekwe na mai tango mbutakasa bobu atikaki molimo na ye 24 eh? donc ye bamemaki ete bakenda kokunda ye na katanga bakei kokunda ye na mabele ya bakoko na ye na kongo sentral mobutu oyo akendaki kotika biso na mboka ya maroke apreparaka deja esika na ye oyo bakobomba ye soki azongisi molimo wapi nagbadoli te akendaki koprepare te a na, na nini na kasai esika akobomba ye soki lelo oyo eta ya mongala emonani ebimi bazwi nzoto ya condo e mareshal mobutu bakokenda kotika yango na mabele ya guadolite na mabele ya bakoko na ye Alors, ceci pour dire ue hae libota ezali na leaer na yango ngwanda seompelent ayebi moili oyo y azotambola teu e ce el là ui défe les intérêt de sa comunautoyo u e oyo akoloba kenonai naza kodfee leotiié de la coloisatio o foli dr parceke tozali na ekeke ya mabota e a ekeke ya mabota ndeke akenda koluka bilei mpo aleisa bana nazale na ye akenda te koluka biloko mpo akenda koleisa atiloe mboloko akenda koleisa Eh, eh, eh. koba antuka <laughs> mbuta ngwanda bima na esika oyo ozali voila la décisio de bon sens ya famille biologique ya mbuta tisekedi lelo oyo meme ndenge tozoloba boye tango kabila azokufa awa azokende na mokili na molimo yo kanisi bakokenda koiaybakokenda kotika ye na, na kongo ntral bakotika ye na kongo cantrale te bakokenda kotika ye epai na bakoko na, ba na ye kuna na rwanda e na vilage ya bakoko na ye po ayaki na rdc na kinshasa na missio missio na ye ntango ekozwa kosila awa esili kuna nde epai bakokenda kotika bakokenda kotika ye voila voila la decision de bon sens mais mbuta kabila oyo amemeli biso barwande na kati na mboka oyo tozwa kobunda ko lelo mpo ete bazonga na mboka na bango me azali wana na kati na kinsasa provisoiremen parceke ntango eta ya kongo cantral ekomonana na mokili ya mosuni parceke ezali deja na mokili na molimo etikaki kakase konkretize na mokili ya mosuni bakozwa ye bazongisi ye na katanga po azali wana provizoirema po eza mabele na ye te monima na ye bakodebulone yango bakei kotonga yango kuna na katanga epai naye ezali ene te cela logique de hose ezali mpo na koonore memoire ya bakoko na bango memoire ya bakoko na bango haque libota esengeli ehonore memoire ya bakoko na bango voila bamaya batata bandeko teori ya ngwanda ezali teorie epola o wana antukas eh, bandeko tomeka kososola na esika wana alor tokoya kokomprendre esika wapi tozali kokende hmm. alors wala biso soki totunaka te tokomi wamebiso otunaka toza kokende wapi topesaka yano toza kokende na lisanga ya antimanti la confederatio de l afrique centrale epoa wapi mabota na mabota ekozala na autonomi na yango lautonomi bangala bakokamba bandeko ba bako ba ba bako ba ba bako ba na bango bangala bamongo bakokamba bandeko na bango bamongo bakongo bakokamba bandeko na bango bankongo baluba bakokamba bandeko na bango baluba biso nyonso toza kokuta na kati ya confedération de l afrique centrale lokola union européenne epa wapi balemad basédwa bafrancais baportugais ba, ba, ba baespagnol baitalien don... bango nyonso baki koseretrouve na kati yaunioeuopéen c'etdire qe ba-etat wana totangi to pluto ezali ba-etat oyo tobengi ba-etat tribo bango sikoyo baki kosangana na kati ya famille eropeenne sikoyo bino bolibikaya tofa na nyamunyamo omoni ba-etat wana bango nyonso tu babongisi nainu ndako na bango babongisi bafrancais babongisi epana bango baallema babongisi epana bango baséda baonsi paa bango bafandae babongisi epana bango baitalie babongsi epana bango ato na, na bato babongisi epana bango alor sikoyo bazoya na proprieté wana na kati ya lisanga bakoya na nyamu nyamo te me ndenge tozali na kati na rdc wana oyo ezalioli Eh? batia biso nyamunyamo sanke dabord tobana nayo kokombatre banti valer oyo ezali na kati ya mabota na mabota soki tokombataki banti valer ezali na kati ya mabota na mabota nde tokozwa bapoliticie ya lokuta lokola bamende te eh? ke, ke, kelkun ki maamirespire tokoozwa moto yalokuta na kati ya mboka eh? te to, tokoki kozwa bato ya lokoso ya pouvoir azali opposa na moi mpo na kokosa lepeuple afame alors donc moto na pouvoire ya ocupatio na butu bala likama oyo ezali kokomela biso bamala batata bandeko eza likama monene alor likama wana ekomeli biso esengeki tosala to nini tosilisa yango alo mpo na kosukisa bamana batata bandeko tokei nanu na likambo oyo etali solo penza nfumu um, bolimbisi mbutana biso ntumwa mase oyo azali kosala mosala kitoko na kati na diaspora bato lokola ntumwa mwase soki tozalaki na bango ataini iene pembeni ya mfumu mwanda nsemi je vousdis eyangaki ezala solo mpenza explosio moko monene lute moko makasi ya kosakana te parceque bundu di ya mayala ezali partie politique ya résistance contre la mauvaise politique oyo ezali korenye na kati na mabele wana bundudi ya congo ezali mouvement de, de la résistance bolimbisi mpo na kolite bonzambe na bapaya alor bundudu ya nkongo ezali kozongisa biso na bonzambe ya bakoko na biso bundulu ya mayala ezali u mouvema panafricain davant garde seraverike soki ozali panafricain te koluka na kokota kuna te ilfo ozala panafricain po okota kuna mpo milite malamu yango ana omoni donc na mopepo oy eye awa ntumwamase tenté de montrer que cetun homme de qualité e de qualité parce que il est enté de détruire baoyo babengi bango bampeve ya sumuka mpveya suulingkoloba nini bademo badeoneling koloba nini badiabolo io e deo e etle et tont le démolir avec les écrits bien sûr avec la connaissance bien sûr un tumamance que j'apprécie son travail énorme efficace de défendre untoutmoi en enzambe outobengi un fumomanda semi et voilà les hommes de qualité que nous avons besoin ace qe bantebo oyo bademo oyo iparvienne même a califier ntomamae que no azali moltre azali sirie e le... ça setunesut de noir oque okay, toyebi bien bamaa batata bandeo nos frères noir ont été déporté qinape par le monde occidentalpoa sala batravau forcé na bamboka na bango awa alor lelo oyo l'un de notre frère a pris conscience ya kozongana mabele na ye mabele ya bakoko na ye a pris conscience ya koyeba kodefendre bavaleur na ye aur ancestrale nae c'est quelqu'un qui faut apprécier énormement c'est quelqu'un qui faut défendre énormement parce que bazala ebele té ebele babunga mais ye à reprendre cette conscience parce que le message eunfumomandansemi na catina bundu dea congo na, na kati ya spiritualité na biso efrape ye mpe eramene ye solo penza na place na ye alo tala bambwa tatu bampeve um, ba, ba ya sumuka bademo badiable bakomi nde koluka kodecourage ye mpo akontinue mosala ya kodefendre ntumwa ya nzambe te tala baindo oyo oh, batika na kati na kachopa Ndenge bazalimi te mama bey et chaque fois tole la kakaka toza n'a pas toza ko le nza metinde la biso mosungi parce le kibiso tango mosungi a yaka. nous sommes les premiers à li, le livrer et paya papa ya toza kabato liboso ya kopé ça yé na papa ya ba tozali touzour na makambo wana alo tango tolivre epa ya bapaya baleiye tokomi lisusu kolela kosenga lisusu na nzambe ya mpumotulendo me voule peuple bantou voule peuple nwir bino vou bolingi nini keske vo vule bolingi nini bolingi bosoufrir bolingi kaka pasi bakomemela bino bonzambe na bino oyo epa wapi bokobelela bakoko na bino bolingi te bolobi bino bolingi kaka bonzambe ya bapaya oyo akobelelaka bakoko ya bapaya bobelelaka baabraham bobelelaka baisak bobelelaka ba jacobo yango nde bolingi baza koyebisa na bino lokola baza koyebisa bino nde botikana na esika wana ba. ye. bakoyebisa bino babinoma ekute yo nkomona ya ezalaka andre te komona a ezalaka sirvente komonaa ezalaka pirr eh, t yo komona y ezalaka ntimba yo kombona y ezalaka eh, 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 bopele yo komona ezalaka badibanga yo komona ya ezalaka eh, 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 toloba nini eh, eh, kasavubu yo olingi te oolobi eh, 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 te ngai ifonadefendre nga kombo na ngai kaka karlos nga kombo na ngai kaka eleser nga kombo na ngai kaka silvin olingi kaka oyo ya bapaya olingi oo ya yo te baloba na o te ozali moindo ezali langi oyo nzambe apesi yo tika yango defendre yango olingi te fo okende kosomba bambi opakola otela mpo okokana na colon obebisa loposo na yo obebisa epiderme na yo me yo moto moindo olingi nin na kati ya mokili oyo oyaki na o onseloma kovagabonde na kati ya mokili oyo alors bato oyo bazosala mosala malamu un trava de ya propre ya bien oyo baza kodefendre eloko ya biso yo olingi te olingi nde okombatre ye me oko okoka naokokombatre ye te ntumba mwas efe n travail enorme n bon travai epa wapi moko te ya biso oyo bauti kuna na kati na katiopara kati, kati baza kosala mosala oyo sa ntumba mwas aza kosala combie de kongo di eto biso toza kozwa atravers site ya tumamase combien des information biso toza kozwa à travers site ya tmamas esi letepasla on pouvaiz même pas bénéficier de kongodieto e bambwazantato les demo le mpeve ya sumuka bayebi yango ifau combattre ce monsieur-l pourque les gens ne puisen pas être informés no ntoukas bamaa batata bandiko ce gen-là ine kombate pasermae fummandasemi ine kombate pasermae tmamase ikombate tous les noir reveille bato baindo oyo balamuki bazokombatre bino na bato wana na fils de tenebre na bafils de demo alors esengeli biso na kote na biso ifot kokombatre bango pamba te na bakoko na biso balobi oyo abomi na mopanga esengeli mpe akufobaya na mopanga utulepe dat périr qepas lepe, lepe. vila bamama batata bandeko gare na baesprit feible oyo ezali kolanda bampeve ya sumuka po bango nyonso bakokende obea nzela moko matondo mingi na bino banso olimbisi mpe lokola nazwaki vraimant ntango molai mpo na koloba awa na eh, ko, oloba, kati na eh, kongo bololo nimero 1 na pokwa lelo soki nakomi awa eki koloba ete malongamanga ma pokwama lelo mango masuki matondo mingi na bino baso matondo